Bonjour, bonsoir, babonne nyonso ya Julien Tambi TV officiel ici qui soit bibino. Juste wana bonjour na ta vraiment Julien Tambi. La s'encourage à zo bele na azo singa vraiment na bino pour s'abonner massivement na chaîne na YouTube de la Tambi TV. Chaîne na bino vous a vraiment informé à temps réel 100% news parce que na Julien Tambi TV TV la radio de TV la vie. Vraiment télévision gagne. Babonne on s'adolia Kambi TV officiel tozo préparé 2 ans ya da TV toke fêté na baveg. Donc merci parce que bozarana toujours pour na ko soutenir fondation LAS tozo singa kaka 1 euro 1 dollar pour toke ndo pe ses singo et pa ya bana na biso ya baveg le jour da TV et koko ki sa 2 ans. Merci déjà na bato déjà ba ndiko contribuer. Merci parce que bo pe sa confiance na moi na bino. Merci beaucoup tozo singa kaka 1 dollar 1 euro pour na kokende ko sepil ça bana na biso ba vegle ba on peut baza a droit ko seka a baza pe na droit ya ko sakana baza pe na droit ya ko lia bien baza pe na droit ko lata bien so kozana lamba kozana sapatu donc kozana jouer et ça la bien photo meme la bana na biso le 5 novembre biso to feta kaka na bato yo bazo souffrir parce que so kozui kabola na ba oyo bazangi. Mbote balandinyo se deli ya Kambi Television ba inyoso bazola ndabiso na bipai na bipai na bisika na bisika ba inyoso ba iba toujours coupé sa biso mokano pe ba iba coupé sa biso encore nzela ya ko iba kokomela bango na banda kuna bango donc na bisika wapi bazoi ba kozala na tina na yango to ko iba toujours kozala wana pona kusela bino musala malamu malamu ki pe kitoko kitoko bolinga ka mingi mingi soki boyebi komona biso boye ba bisika ni biso to siko tia makolo. Donc, on a fait un peu ingénieur métier, ayo qui s'est mis au parce que si comme ils ont mis ils allaient tellement la belle vie. Donc, ils ont mis au makamo vraiment, il y a mon PPP, makamo ya espace, et tiens qui biso makolo awa, tous les bakopés ça va précision. Bon, t'as l'annonce ici, oh, y a qui tout, qui tout copé, madame, madame, ils ont c'est pélissa, misou. Balanzinyo, soyez de l'IA Kambi Télévision, on va bino na siri kozoama awa, na commune en sélé, précisément, na quartier OCC. Ils ont mis au bayebi OCC, OCC. C'est allé juste à 30 minutes na aéroport ya Njili ba ils sont baby vraiment côté ils allent dans une là presque nancelé donc au kiti on en arrêt au CC après na 10 minutes donc au coma bisika nini mizwa mi biso katikati ne sika oh vraiment ils allent penza musika te na tina na yango na ngambo oh tu as qui collecte nous offre moko ya maman na biso ya diaspora ndé bozoi ba komona pe kotala le pango oh bisika mizwa mi biso ils allent le pango oh et ça ça vraiment ba veni mi balé à minana ndé bozoi ba kotala pe komona na tina na yango avenue o na siliko zoama na ngambu oyo pe avenue mususu yango ekoti oyo ezali nango lupangu ya coin ba inyoso bazotala biso pe bazoe ba komona tokoye ba mpe ko contourner terrain na biso maman na biso ya diaspora lobi terrain ezali ya 20 mètres sur 28 donc toko visiter yango malam malamu pe kitoko kitoko na tina na yango na bisika wapi o mizwa minga ezali bisika 28 mètres na biso ebi ko bandela 28 mètres et bandé l'indé awa. Et le monde ingénieur métier, tokoye ba ko pousana, toujours ko ba, pe bisika pour na koye ba ko souke la. Donc on est koye ba ko zala bisika 28 mètres et sili ko souka parce que ezali 28 mètres sur 20. Ba yon sou bazoye ba ko landa biso bipay, na bipay ba koye ba ko comprendre parce que aussi si ezali quartier moko ezo tongama, ba yon sou ba yon koto yo, ba investisseur ne ba sili ko zala zinga zinga ya mi pandi o epe ya bi koto o bazoye ba koye ba ko investir na lo lingi kani bazo tonga kitoko kitoko. Malamu malamu donc on a dit na yango et loko o bozomo na borne o ezali boso na biso ezali juste bisika 28 mètres na biso et bi ko soukela 28 mètres na biso et soukeli na bipai wana o yo bozoye ba komona na lolingi ya mulai boye ezali 20 mètres na lolingi kani tokoye ba ko pousa na pe ko koma bisika nini 20 mètres et bi ko zala donc musala toujours awa na doli ya Kambi Télévision ba inyoso bazoye ba kolanda biso ba luka ki mapangu na OCC na tina na yango doli ya Kambi Télévision ayeba ki ko tia bino katikati na agenda na ye et na
pour le tu collectes bien nos parcelles à wa nakati ya OCC bisika wa puis bordure oyo et bi ko zoama eza bisika oyo kokina 20 mètres balandi nyonso ya doli ya kambi télévision wana ingénieur métier ti ma de sala musala kitoko kitoko pe malam malam na tina na yango vraiment to kutena kina mama na biso ya diaspora oyo sila ki kote ka lopango na ya lobiboy. Donc mon so wa koyeba komuna na 9000 dollars akoyeba kozwa lopang na oyo ya kisika ya malam malam pe kitoko kitoko boye lopang o basi ko tia ngo na 9000 dollars mais malobane ya mi bale sila ki kozanga te parce que ye pasa na mwana poto donc ayebi lo lenge kani kuna fama na poto mongo sila ka koluka mapenyo so eba ka kosalema aloba ki ete donc mon so wa koza la pena 8500. Donc à cause de l'opango na yepe à ta 8300 vraiment et quoi bah coléka pour na l'opango oyo bozo sila komo na pe kota la natine na yango awa na doli ya ka vision to lobakani to lobayete zwana na mabele na yo l'opango ya monana bo eso kiozu okotonga yango na guna na ngambo o balobi ingénieur métier la ki sa voisin awa soki oyo na bisika o koza la moto ya liboso ya kobanda bo moite parce que ezali na batu deja ba kota na sika oyo batonga vraiment ba investissement banda kumoko ya malamu malamu pe kitoko kitoko bipa ina te ba komona pe kotala banda ku ya malamu deja et sila kotia ma batu ba bi banda botali bino moko balobi awa voisin jika na voisin jika ozomona kuna voisin kuna azoe ba kotombwa ma na lolenge nini mozoe ba kotala pe komona nyoso ezopesa ma vraiment na bilili ya kitoko ya ingénieur métier kaka netlo bakayete TV eza radio T TV eza bilili to yako talisa bino offre oyo awa na commune ya nsele précisément na OCC bokaki ba détail ya esika oyo uta ebandeli wana ba nyoso batimbela investissement loko la maman Cécile Omoinjou la maman la plus belle vraiment bisika mizwami ye bilili oyo ezo ba kosepelisa ye nyoso balandaka biso bipai na bipai loko maman Fabi, balobi pasteur Mbobi sika o mizwami bango nzambalola toujours azoyeba kozala elongo na bango sika na misa minute na mokolo ya lelo possibilité ya kokabola terrain oyo en 2p eyebi kozala possibilité ya kokabola yango en 2p eyebi kozala donc okoki kokabola yango en 2 parce que lokola batia yango 9000 dollars c'est que 14 sur 20 ezana 4500 à discuter légèrement discutable soko kozali na yo na 4250 au Kozoa, 14 sur 20 ya terrain na biso balandinyo sur doli ya kambi télévision balobete moyen ya kokabola yango pe ezali ba nyoso ba sepeli na mabele o ba sepeli na esika o na zinga zinga e ba kozala vraiment o cese o to bandaki nango kala ba nyoso o balandela ka doli ya kambi télévision ba biete uta o cese o e bandaki ko banda ba terrain oyo bandako o batonga kina mtete e ba ki toujours ko ya na o cese to sepela ka koloba ete to la kisaka eloko tango ezana no ba terrain vide bisika ba ba kotite me botala en moins de 6 mois ne esika oyo eyebi kokoma na ntina na yango vraiment moto nyonso azali na posa pe ayeba kokota na ngambo oyo akozala de cité contacte doli ya kambi télévision ozwa eteni na oyo ya mabele moto nyonso asepeli vraiment na terrain oyo oyo akoki kozwa mobimba to kozwa demi eza nango possible awa na kati ya doli ya kambi télévision wana tozozanga te koyeba kopesa merci na papa Jean Maseka mawa biso wa motema balobi la pueur de Paris topesi yo mbote balobi ete papa Keva balobi moto oyo ayeba ko encadrer ba milimo ebele ebele parce que nzamba pesa e vraiment bokonzi wana to eko pesa merci na maman Rita Kangoni maman RK depuis États-Unis la maman de garçon tantine Jojo Mukenge Chai wa biso ya motema bisika mizwami yo vraiment nzamba za lelongo na yo tantine Samantha to pesi yo mbote tantine Mamette Diamant tika ete nzamba lola azala na yo na bipai na bipai na bisika vraiment bilili oyo eyebaki kosepela kosepelisa ba ya biso nyonso balandaka biso pe bayebaka ko partage ba émission na biso na tina na yango mokolo ya lelo vraiment tokozanga te kopesa na merci na ingénieur métier ti manda yebaki kopesa bilili ya kitoko boye pe ya malamu olingi bilili ya kitoko boye ekotela yo na fete na yo na réunion na yo moko songolo eyeba kokotela yo katikati na fete na katikati na matanga o na yeloko moko ozoyeba kosala contacte doli ya
Kambi Télévision. Bilili o ekoeba kopé samela yo. Merci na ba union so bazo contribuer. Ya koeba kotinda ka masolo pona tina émission na biso moi à sa place. Nga babino na kozala wana toujours na masolo na mino bozoe ba kotinda na ngonga na ngonga enfant que e ba kolakisama po ba ya biso da TV ba tunsama na bwanya ba e ba kolanda yango. Ba bibi les 5 ezali samedi ezali mokolo oyo da TV zo kokisa 2 ans. Ba enyoso oyo vraiment bazala ki wana pene pene na biso toye kotonda bino merci pe na lolenge moko bokoye ba toujours kozala na biso elongo vraiment na mokololo toye kinde kosela bino mosala na bikote o na tina na yango biso na bino tokabwani bye bye. Bonjour, bonsoir, babouli nyoso ya Julien Kambi TV officiel ici qui soit bibino a juste wana bonjour na ta vraiment Julien Kambi. La s'encourage à zoomer na à zoomer vraiment la bino pour s'abonner massivement à la chaîne na YouTube de la Kambi TV chaîne la bino vraiment vous a vraiment informé à temps réel 100% news parce que la Doli à Kambi TV TV la radio de TV la bino le but vraiment TV zoomer na qui vous abonner beaucoup pour vous passer la caméra. Quand vous abonnez, vous savez que la Sakuraz est en train de le faire. Temps réel, 100% rouge, parce que la Doli à Kambi TV, TV Radio de TV Zabili, par le but vraiment TV Zengelengi. Vous abonnez, beaucoup. La Sakuraz, vraiment, ça là.